Votre dimension, les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16, j'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Mm. Balandi ya RTCE mpe mwana mama television, totombeli bino bolandi bolamu, bino baye bokolanda biso na nzela ya net bipai na bipai. Mingi mpenza totangaka bino communauté to toloba monnerie catholique ya Paris, topie bino mbote, ya Bruxelles, bipai na bipai topie bino mbote. Lelo na mwana mama television tokolobela mingi ma etali affaire Minembwe. Yango wana actualité monene e tokolobela. Bongo mbala ya yambo moyambi ya biso ezali bongo Abbé Norbert Nzuzi Ekomba. Ye nde toyambi, azali nganga nzambe ya archidiocèse ya Kinshasa, ye nde moyambi ya biso. Monsieur Abbé, totombeli yo boye bolamu, topesi yo mbote. Ngai mpe nakotombela bino boye bolamu, napesi bino mbote. Nakozongela mayo tokoloba sika. Tokoloba likambo ya Minembwe, oyo likambo mpenza affaire, une actualité présente, urgente et délicate. Yambo, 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 tongi toyeba santé na yo ya molimo mpe ya nzoto boni boni? Oh, santé ya molimo kitoko, bakalukilaka yango te, me nakoona bomoto 5 sur 5, c'est très bien. Ya bomoto, mboka ezoki moke. Eza na pota to ezoki moke? Mboka ezoki, ezoki, mboka ezoki, eza na pota. Po te nazonga lokola yo. Moyema koleka mabanda kala, basengeli mpe kosuka. Esengelaki ngai na bandaki kozela ngonga oyo te na ntango moko Congolais afungola monoko aloba. Boye bazali kuna na Assemblée nationale, boyeba te vous avez du pain sur la planche. Ntango bobimisi likambo wana ya Minembo, ezala blague te, boyokani na biloko ya pambala pambala. Lokola nalandi bandeko ya chaîne moko awa, oyo bango bakoyamba excellence le ministre ya libela na libela na décentralisation, libela na libela, depuis Robert toujours Roy. il est là, ya Azarias. pona yango ya libela na libela, ça ne se fait nulle part. Soki résultat eza malamu titika na yo, bon, bakoyamba ye, bon, ce sera plus une bokutani moko académique, une rencontre académique, akopréparer mwa baargument na ye, c'est fini. Tobeta no lisolo ya affaire Minembwe yango. Boni boni ozali komona ndenge bimboka eza na pota, ndenge eza kokendele makambo, ndenge ezalaki complot moko déjà ese esalamaki lobi RDC kende? Est ce que bandeko wana baza na droit ya koréclamer to bazwaki mikanda lokola motu nyonso bakoyamba ye na mboka, bapesi yo mikanda, bon, basécuriser yo, fanda na kati ya mboka? Bon, eza likambo ya kokende yango malembe malembe mpe kokota na bozindo. Minembwe eza commune rurale lokola commune nyonso. Ngai nakanisa ete ministre ya makambo ya décentralisation akoki kokomisa bisika bike wana mpe baterritoire ruraux, atombola yango lokola azotelema na likambo ya Minembwe. Ye atelemi kaka na Minembwe mpo na nini? Mpo toyebi te na mabele ya Minembwe ya beaucoup de richesse, nkita ebele etondi wana. Likambo na eza wana toyebi. Il me suit, ayokanga bien, atika kokosa bato, kokosa bato bakosaka na ngai te. Il y a beaucoup là-bas. Ba Belge ba bayekola mboka ya biso. Serge elakisi biloko wana, centre de recherche géo minière awa na Huileries. Elakisa biso nyonso wana. Ye ayelaka nde wana mboko wana azala ministre ya libela libela. Nayebi te so bachange déjà na carte na bango ya service, bakomi ministre ya décentralisation te. Yango wana afanda libela na libela. Likambo ya Minembwe ezali koteka mboka, c'est une chose ezala bomoi, bakoteka te. Bakaboli to Bango baza na makanisi te, mayele oyo eutaki na bacolonisateur, banoko te, bakata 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 Congo. Oyo babengaka balkanisation, bango balakisi sika te bango nde bakoki kosunga mindele wana mpo ya bokati mpenza mboka yango. Bokati ya liboso ebanda kuna. Tala, bato bazota libanda ya mboka mingi bazosalela Goma, mingi bazosalela Bunia, mingi bazosalela Beni. Ba les institutions internationales mingi ekomi kaka kuna, ekomi kaka kuna. Yo ozomonaka eza pamba, bayeli biso Gomer ya esala contact Kinshasa na bango, eza kaka pamba. Makambo eza na se bongo, makambo yango eza na se wana, ngonga ekoki, bazali kopanzana. Nalingaka Congolais mingi, mpo soki Congolais atelemeli likambo, Congolais azonga nsima te. Oza sûr ke Bacongolais batelemi mpe sango? Banda bino botombolaka mongongo, babi wana makambo ya basango. Papa, bango baloba bongo te. Ça, c'est la réaction de pasteur. Omoni, Congolais ko aza peuple moko afanda kimia, keba tobenge ezoba. Moto moko ya mayele na Amérique, bokende koluka mikanda, alobaki likambo ya ntina na Sénat. Alobi: "Servez-vous déjà avant que le géant ne se réveille." Oui, mondele alobi bongo. Bozwa na bino, soki alamuki, ekozala mpasi bokoka ye. Tozwa maloba oyo nani susu oyo alobaki yango, congressiste européen, alobaki na mokonzi ya Rwanda. Omoni, bato oyosaka na bango wana, ils ont une armée terrible. So batelemeli bino, en moins de 3 jours bakonika bino. Tika biloko osala wana, tout le monde a suivi, non? Tozonga na nsima, affaire oyo ya makambo ya mboka na biso boye. Bandeko basu balobi makambo oyo ebandaka déjà ntango ya Mobutu, ye moto apiaka bango chance wana, apie bango mikanda bafanda. Bandeko mosusu balobi mpasi nyonso tokóma omona lelo boye, 5 City moto aboteli biso makambo. Bayebisa biso nini balobaka, mpo Ruberwa atikaka manduki pamba te aya na Congo. Déjà ntango oyo bapesaki mabele à partir ya baaccord ya Sun City, nyonso ya bana mboka ekotungisa bango. Mese ya be mpo na yo. Na bosolo mpenza, Sun City ebimisa accord moko te. C'était une promenade de santé des politiciens congolais. Ekomaki te président. Bon, batikaki manduki pamba? Bazali na calcul, calcul yango oyo te. Batika mandoki mpo asala, osala sikawa calcul. Bon, nakiti mandoki, ma condition tomonaki yango te. Bayiki basimbaki mandoki, condition: natiki mandoki, nakota na armée. Akomi général. Condition: je dois être nommé à l'est. Ake kuna, mais finalement Kondo cardinal Etio andimaka makambo mpo ye afandeli na bango bande bandeli ntina suka. Eza biloko mosusu bato bakosala, ozoswana na bango, eza sango te. Bakosala na bango, ozokende yango malembe malembe, oswana na bango. C'est la pastorale de profondeur. Ozokende na se, ntina okende mbango mbango eza te, mpo bango bayebi nini wana makila, bayebi nini wana koboma moto. So basali yo mabe, makambo nyonso ezala na ngonga nango. Toza bandimi, Bible elobi bongo na mosakoli: ngonga na ngonga eza na makambo nango. Mobutu, likambo Mobutu ezalaki te apesa bato mabele te. Basengaki nationalité. Et la constitution ya lelo na oyo elekaki wana elobi nationalité congolaise bakopesa yango na moto oyo asengi ye moko, bakopesa lisanga te. Bango balingaki ezala lisanga bongo, yalingaki likambo ya lisanga wana te. So lelo makambo wana makomi bongo, eza yango Mobutu ya bato te. Totala histoire te, tozonga na 1885. Mokili mobimba basanganaki, 14 pays, batraite likambo ya Congo, balatisaka yango partage de l'Afrique. C'est faux. Moi, j'enseigne bacours wana, il y a pas eu de partage d'Afrique. Batemelaki mingi liboso oyo yo ozwi mabele na Afrique, bamikatelaki partage te. Mde okata bakataki yambo baloba likambo ya partage mabele ma yo ozwi, lakisa biso mango, toyeba mango, mpo nyonso kobima kuna. Biso mpe toza na mwa likuta moko na kati kuna ya liboso. Yango wana ya mibale, eza na mabele moko kuna na Congo, na pardon, na Afrique, babenga yango Congo. Eza na minerai ebele, tokosala commerce malamu malamu kuna. Kasi yo soki osala commerce kuna, ofanda, toyokana, tosine papier. Mobutu, Mobutu apesaki moto mabele te. Moto alobaki: "De mon vivant, aucun centimètre du Congo ne sera partagé, partagé ou offert à l'extérieur. Et s'il faut Signer un pacte avec le diable, je veux le signer. Alobaki yango. Tina liwa na ye. Wana azali moto akosaka na ye te. Tata otuna motuna bongo, okokisa Mobutu na lelo? Bato ya lelo, Mobutu soki aza na bomoi nde bameki nini yango. Nani aza na kati ya makambo? Bana ya mboka to baye bapaya mpe baza na kati? Ndenge ozo kofongola yango boye. Bapaya bazali, bazali, bazali. Il y a une grande famille américaine moko na bango auti kozala mokonzi na mikolo elekaki. Ndeko molonga na ye auti koéchouer na baélection. Kotuna kombo te, makambo na boyebi yango. Famille na ekotaki, famille na tofungoli badossier nyonso oyo wana libanda, mpo te mondele aya kokotela yo, aya kofandela yo. Américain na kati ya makambo, baaméricain baza. Olobi américain, malamu. Ngai na soki na mo américain, mpo te mondele aya kokota likambo na yo, makambo eza na mboka na yo, bazalaka mayele ya bato wana. C'est vrai. Atali, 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 ayekoli, abi voilà moto nayebi ye, nakokutana na songolo na pakala, nasolola na ye, ye nde akoma antenne na nga kuna na kati. Bongo soki apesi misala na antenne wana, antenne wana azokoba bongo. Baantenne oyo ya lelo eza bacongolais, bango nde bakei nango mbangu mbangu mbangu. Ndenge akosala te, yo anti bandako nyonso ezotongama tongama na kisa eza pamba, ce sont des antennes ya biloko wana. Asali mwa lingomba na ye moko, lisanga na ye moko, mpo kaka aboma mboka. Nyonso ezokota na kati wana. Baya libanda baza na bango, baya libanda bakendeke mbango te. Ati lokolo moko azeli, ati mosusu, mpo Nzambe azali koluka komiyebela mingi. Soki nga, soki likambo ebimi, mokili otemelanga. Tala, mindele baza su mindele oyo toyebi te. Mindele bazala même soki ozwi congrès américain, eza te mpo oyo oza américain olingi mabe ya mboka mosusu, batiki yo te. Soki basepeli te, basepeli te. Mondele atiembelaka moningani, mondele abi te te, bozonikola bato wana mingi, botika biloko wana. Lelo eza mingi bana mboka bazokende, batelemisi likambo wana, bazo bakosaka na mbongo ya mboka, ya mbongo ya mboka oyo, bakosaka na politike ya mboka oyo, bakosaka na biso. Episkopo mpe batomboli mongongo lokola yo kotombola boye. Baepiskope, ngai maloba mana koloba, ngai aza na kati ya doctrine catholique. Soki otuni nga motuna, nayebi biso likambo boye, episkope boye moto alobaki yango, likambo songolo kuna, likambo episkope papa malembe malembe. Na kotangeli baepiskopo basato, tozalaki na episkopo nkumu, nkumu cardinal Monsengwo, alobaki: il y a la corruption au sommet de l'État. Zinda kati ya mot wana, corruption au sommet de l'État, eza nini kuna na kati ya la corruption au sommet de l'État? Ba yo mpona nini boye? Okanisi nini? Nakanisi eloko te, kasi nalobi bongo. Efandaki te, abwaki mosusu: vous êtes des médiocres. Oh, ye afingi biso te, afingi, afingi, ayekoli bino, afingi bino te. Kombo ya basepela nango te, yo bimisi yango esu lelo, boyebi ke basepeli na yo te. Ngai na posa moto asepela nga. Oh tata, ngai na posa Nzambe asepela nga, ngai na posa Congolais asepela nga. Voilà, sango, j'en ai pas besoin. Ngai mona milesaka église, alesaka ngai. Wana episkopo ayambo, tata Laurent. Atikali babale. Otuna nga motuna, kobosala motuna mayo te. Obaki te bongo baepiskopo bakosala nini na maso mana? Cardinal Ambongo, na kotondo ye mpo ya nomination na ya sika, ake mpenza kuna likolo lisusu. Donc église ya Congo yaka makasi tata. Na monde mpe. So tomona yango pamba te wana, tolalaka pongi. Ye ona aye, alobaki yango na cathédrale Notre-Dame: la guerre de l'Est est entretenue de l'intérieur. Moto nyonso azalaki wana ayokaki. Aloba yango le 4 janvier 2020. Episkopo ya misato, yo tini baepiskopo te, monseigneur Joseph Sébastien Moyengo kuna na Uvira, abangi nani? Nabangaki. Abanga nini? Nzambe moto abombaka biso. Ye mpo akende na Uvira à partir ya Goma, efo akota Kigali. Ye akoleka eso nzela Kigali oyo alekaka mpo azonga na Congo, atambola bien na pepo. Mabele ya Kigali nde nasalaki yango, Nzambe te. Bongo bato ya Kigali bazalaka awa. Mais so babia koto kuna te. Mpo na nini? Ye makambo ya lobi wana. Soki balobi, so balobi te akoto kuna te, Nzambe apwati bango. Bekoloba te, le Français disent quoi? Qui Qui se sent morveux se mouche. Bayebi bayebi bino baepiscope, baepiscope bakoloba wana, bino banganga. Soki okei na Rwanda, otuni peuple rwandais yango, bino na bavoisin na bino boyelaka nini? Bayeki bakoloba makambo eleka, toyeba yango te soki ezala nini. Ça, c'est l'affaire du président. Ça, c'est le Rwandais, oui, mais je parle comme autorité scientifique. Ça, c'est le Rwandais qui le dit. Makambo etali président ya bapolice, biso tomona yango te. Okomona taximan congolais, moto asukola bano ndako congolais, motoki ndako, motoki mai congolais, misala mike mike bacongolais bakende kosala, basala bango, ils vivent bien. Bopekisa moto azoleka na akoma kuna mpo ya nini? Bon, biso mpe topekisa bango mpe babaleka so kuna te, bayaka kofandela biso. Les infiltrés baza na mboka oyo, babima mpe bakende. Baepiscope basi batomboli mongongo. Papa, batombola, bakotombolaka mpe bakolembe te. Tokokoba na yango bongo. Tala, toyei tokozwa basato na bango, basato kokanga biso te. Eza moko kuna na kati elombe, bayebi ete Kisasa ayoka solo na ye ngongongongongongo ebeta, batelengana kuna na Matonge, bakanisi tasila sika komi épiscope. Maintenant, il a plus d'autorité pastorale po te aloba makambo wana, akoba nzela wana. Tozalaki na yo maloba ya premier ministre contre ntango abandaki, nayokaki mawa mpo bazomelaki ye mpe abandi, alobi: "Pourquoi bango balingaka bino? Bomoi ko baye na symbole, baye kopesa cadeau, mais bino bolingaka bango te." Tata mokambi, ministre, premier ministre alobaki, ozalaki wana. Bwana, bango pani soki opesi ndeko moko, opesi mwana mboka cadeau, osala su publicité na kati. Na bino po bino bozo, bango baolakisa balingi bino, bino bolingi bango te, bokotuka ndenge yo mpo oza kotuka bango na micro. Nga natuki moto te, nalobi ya minembo a moto babengisi na parlement akende oloba solo. Ezoya kokende. Nayebi te, il a beaucoup d'astuces juridiques, akobongisa baargument ake koloba kuna, kasi abongisa na argument, argument. Oza na confiance à parlement yango? Non, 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 excusez-moi, excusez-moi. Mpona nini? Une pièce de théâtre, ce parlement. Atake kuna eza nango ntina te. Pièce de théâtre, coup d'épée dans l'eau. Tala, bayike baza na parlement na sénat wana, bazalaka na moto babengaka autorité morale. Bingaka ma bacongolais, tobimisaka baterme ebele. Natangi Joseph Kabila. Toza na bato ebele, kasi oleki yango boye ndenge nini, autorité? Akambaki mboka bongo. Bacongolais baza na makambo na bango, bamosusu tofandi. Ata kombo ya ndeko otanga te, aza ndeko te, yo nganga Nzambe. Oza mokristu te. Kasi otangi Joseph Kabila, autorité morale. Papa Roland, makambo te toleka kasi. Te, omoni bakonzi ko soki tokotanga, aza mokonzi kaka te, sénateur avi, omoni yango ezali awa, eza moto moke te. Il a à dire dans ce pays. Ata ntango mosusu bacomprena makambo ne te, to balatisaki mingi oyo ye alobi te, oyo alingi te. Nga place na moni azala d'accord te na yango wana, mpe azotika bongo. Akodécide mpo na mboka comme autorité morale alobaki. Bon, décision. Pourcentage nini aza nango ya kodomine mboka? Lelo eza so mingi te. So tosali basondage, disons nous les choses, regardons en face, sondage eza so mingi te, eza zéro, c'est moins de 30. Babibanya basimbisa Fatshi touche ya makambo ya Minembo. Écoutez. Asi asimbaki touche wana. Te, toyokana. Biso otangisaka cours ya management, tolakisaka bayekoli ndenge ya kotambwisa, ndenge ya kokamba. Fatshi, nakoteli ye te, ye mpe soki abebisi tokokutana. Aza na leadership ya ndenge na ye, il veut un leadership. Basango oyebani nango, papa leki na ye. Bon, nawanga na mwana na ngai, mwana na ngai mpe soki abebisi, mwana fanda oyo nguna nasepeli te. Mwana alobi bopesa bapapa bajeep misato, yo oyo kobakisa maloba no balingaka. La décision venait de qui? Du chef de l'État ou du premier ministre? Et si le premier ministre asali yango, asali mosala na ye. Omoni mabe ya mboka na biso ko moto moko aye koinaugure pont, alingi babanda okumisa mpo ainaugure pont. Non, mosala no ezali yango wana, osala pont wana, bongo bakumisa mpo na nini? So nga bakumisa te, so nga na koya pe te abainaugure pont. A malamu bien, mboka ebongaka boye te. Tozwi mwa pema esili, mbaleki nalekaki na nzela ya Elengesa. Namoni ndenge bameki komeka kobongisa mvula mpe nayebi te ntango kobonga esika ofandaka te kala. Namoni mpe babongisi nzela. Kobongisa te, kobongisa elingi oloba nini? Basali te. Okende kitoko te mpo nakende na Saint Kabwa. Kitoko te. Basali te. Moto akóma kuna na mindondo lisu mingi te, motuka mokóma kuna na mindondo lisu mingi te, moto ekóma kuna na mindondo lisu mingi te. Nzoka nde nzela yango esalema mpe nokinoki esila. Koloba te basali, basali eloko nini? C'est juste une petite partie. Puis bazalaka mingi na mboka, basundoli na bango mpe. Tozonga no dans tozonga na toloba, ezali kaka parenthèse mpo oyo okotaki yango. Totala mibeko ya mboka, mibeko na biso ya mboka. Te, eloko moko obosani, obosani eloko moko malamu malamu. Toloba yango, obali likambo ya Minembwe wana. Soki mpe Minembwe lelo batombola yango ekoma commune rurale, mabele mayiki mazali kuna, mpo nini batombolaka bango te? Nani ministre wana ayebisa biso, ayebisa ngai bilan mosala na ye en terme de promotion de territoire, nini oyo asali? Totalana na miso, rien. Président mboka oyo te. Ce sont des postes. Kasi Congo eza gâteau, bakabolaka yango na 1885. Biso mami tokaboli yango lisusu. Gâteau na gâteau. Gâteau na gâteau, biso ozwaka na biso te. Bongo sika omoni moto akabaka te ko soki apesi yo mwa lipa, ake oyebisa bato: "Omoni, ngai napesaki lipa, ngai alingaka na ngai ya." Soki moto akomi kofunda likambo ya kolinga moninga, totale malamu. Sango, oza politicien te. Ngano tokoloba baboye kuna, bacalcul wana esama mpe ekokoma commune, olinga olinga te, mpo déjà théâtre ya na Assemblée nationale. Papa, Assemblée nationale, soki asakani, bayebi bakatolike. Olingi te, bakolongola ye. Soki assemblée kodécider balongola ye. Baso basodécider alongwa, alongwe. Assemblée oyo olobi. C'est un état de droit. Olobi eza théâtre na théâtre. Eza théâtre. Donc sika kolongwa na ye te. Te, soki balobi alongwa, kolongwa moko na bango alongwaki jamba eliko azali na justice wana. Autorité morale alobi te, apie point. Nalobi te, ye ayebi kowumbama malamu, ayebi moto wana abatela Joseph Kabila. Bazalaka na ndenge na bango mibale, makambo eleka na kati na bango oyeba te, oyeba te. Mpo na alakisa ete naza likambo ya kotanga bakombo ya bato te, nga aza likambo ya mboka, kombo ya bato toza nango awa te. Écoute, soyons un peu sérieux. Il y a eu un grand incident na mayela bato. Moto moko, mokonzi apesi confiance, son leadership démocratique, bato bakende kuna mpo na nini? Oh non, c'est une rencontre parce que tala bato bakambaka ko nga mpe nga mpe nazokamba te. Badétail mosusu échappaka na bachef. So bokosi ye, akoyeba nete bokosaki ye. Ma nsima kamata diplomate accrédité au Congo, un grand diplomate, Mike Hammer, bamemi ye kuna mpe bayike basusu bake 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 mpo na likambo moko bamoni ntina na yango te. Est ce que yo ministre oza sérieux? Bino baorganisateur boza sérieux? Biso tokoki koba te ete eloko moko ezalaki na se balingaki kosala wana mpe talaka epanzani sikawa. Nani aza zoba ya nani te? Son Excellence doit accepter te ake mbangu mingi. Il va dire que tu comprends te, mais je regrette le mot comprendre. Toyebi yango uta na latin, cum apprendre. Toyebi yango malamu. Toza so na ntango ya lemenete. Alobi bato bayiki bakokoka likambo te, moto moko akoki non arenonce na eloko wana que moto aza na intérieur aboma projet na makambo esili, efana neti ezali esila. Ozoloba lokola nani? Ah, okay. Oza sango yo, toyebi mpe bapoliticien batindaka bino ke mosala na bino eza na sacristie. Bandeko boboto, misa esi, bokende na boboto. Yo koloba lokola nani? Misa esili, na portugais tolobaka ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Kuna baba te misa esi, bokende na boboto te. Babi ide em paz, bokende na boboto, Nzambe aakompagne bino, Nzambe azala na bino, Nzambe atambola na bino. Lokola te ntango ngai nalobaka bongo, natindaka bato ale moko na moko kende na mosala mwa yo. Ministre, elakisa tozalaka excellence. Sois excellent na mosala mwa yo, pas excellent dans le mensonge, dans des makambo ezanga ntina. Sois excellent na bobateli mboka, na bokambi mboka, mpo na kobengisaka bato bebele. Yo moko oyebi agenda moko caché. Tala eloko yo bombi, obombi, obombi, ekobima nango. Eloko wana Minembwe ekokende se epai moko te, esili yango, cope ebebi. Na ndenge oloba boye, cope eza Nafandi, nazoloba malamu, cope ebebi. Po biso nyonso tokota ba dossier oyo, nga bandeki koyekola, nayekoli yango mingi na bandeko baza libanda, na mingi bato ya Londres. Nabi bokende mbangu te, le temps c'est répondre au temps. Le temps a répondu non. J'espère bandeko na Londres bakolanda, bayebi moto alobaki likambo oyo. Eloko ya kolisi esi ebimi nango. Ebimi na mpwasa, c'est fini, terminé. Nakoloba lokola nani? Un. Lokola moto. Moto Nzambe asala. Je suis citoyen de la terre. Mai na mokongo ya libata. Citoyen de la terre, makambo ya mabele, maye makambo mokili moye etali ngai. Papa, la conscience, on ne la trompe pas. Kosa na yo, bomba na yo, moto azokama mbogo, tosola na bango te na, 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 na mpwasa. Papa, est-ce que makambo ezotambola? Ah, mosabe, tika tolia biso, tika biso tolia balara na biso. Premier ministre azali na réseau, abaye mokolo na abi, ata alobi bo ayebi lere bakutana na abe Shole baosola. Inutile aloba, basololaka lere moko. Aloba nini? Alobaki yango kuna ntango bamoi bozome abi te, mbo ya mpe makambo nayaki olobela te, nayebi esika tosololaka na abe Shole. Yo mpe oyebi esika osololaka na bango. Oh, il y a des amis, totangaki na bango. Oyo batanga, totangaki na bango, bazali. Oyo mpe batanga na bango te, bazali kuna, toyebi na biso bango. Mo balobi te kolanda no makambo. Yo ozotuna mituna misusu, ozosundola. Nakoyanola lokola nani? Lokola moto, citoyen de la terre, qui se retrouve au Congo. Très bien. Ntango makambo mabongo matamboli malamu te, tozwa comme citoyen de la terre, je condamne ndenge bato bakotelemela avortement na États-Unis. Bazwa campagne électorale mobimba, batia yango kaka likambo etali avortement, bandima kaka, bandima kaka, bandima kaka. Non, biso les citoyens de la terre tondima makambo. Donc loba napesi point de vue nango. Soki olobi te ezali mai na mokongo ya libata, oyo ngai na koloba eza na moto ya ntango mango na monoko mwa ngai, bayebisi nga bongo ntango nakula ebonganga mai. Nalobi nakofanda na motema na yo kpep. Ntango olingi osala mabe na Minembwe, conscience na yo olalaka pongi ezoloba: kope bebisi. Problème na ekomi ya kosala nini mpo adribler bato, po communauté internationale baza témoin, les ambassadeurs accrédités baye bakosi bango. Tu penses que bakeka pamba, bakopesa rapport na bombongo na bango te? Nazoba lokola intellectuel congolais, pas baintellectuel bafutaka mbongo mpo bakoloba na télévision, non. Lokola moto oyo apesi point de vue na ye, bon point de vue na ye, nakolika te point de vue na nga ekie mpenza mopanzi te, non. Oyo amoni te eza eke mopanzi, azwa rendez-vous, tokutana, tosolola. Très bien. Auta na gouvernement, auta wapi, tokutana, tosolola. Nazoba lokola intel, pas de faux intellectuels bafuti mbongo kende kodéformer interprétation ya loi. Mais attention, les jurys, surtout les jeunes, ils exagèrent à un moment. Faut totala bapoint na bino bozwaka na bacours ya argumentation juridique, parce que il y a des problèmes. Non, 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 c'est dangereux, c'est dangereux. Bakende opesaka bacandidature après ya députation nationale ndenge balingi basala, batika biso kimia. Mais bakende kuna, bake totalaka, toyokaka, tolandaka. Nazali koloba lokola voix de sans voix. Eza na bato baye ndenge akoloba ezali te. Nauti kobanda. Donc sango, lokola citoyen congolais aza na droit ya kobunda mpo na bana ya ekolo, mpo na Nauti ekolo na ye. kobanda cours ya population, développement et environnement. Oyo nabandaki nango esalinga moko mpasi. Nabi te trois quarts de la population mondiale vit dans les ghettos. Un, le PNUD déverse chaque année 1 milliard pour lutter contre la pauvreté. Befe nango mpe eza te. Olandi nga? Point barre, point barre. Congo ekotelema. Nazoba lokola moto azo, quelqu'un qui a foi que Congo ekotelema. Nani andimaki te ba oyo tozobenga badragon asiatique bakolamuka ndenge wana? Nani azelaki? Moto azelaki bango te. Les choses ont changé, la géographie économique a changé. Donc hymne national ezoteya biso elala mpe ntango ebi debout congolais, Congo ekotelema, ekolala te. Papa, ngai na ndimaka Nzambe asalaka mboka oyo, asalaka congolais mpo tokendaka liboso. Rythme oyo totambolaka na mboka oyo, ntango mosusu eza rythme moko eutaka na biso moko, totalaka mpe mingi. Bon, likambo eza te, moto na moto aza na ndenge na ye. Congo ekotelema. Nazoloba lokola moto oyo alobi te Congo ekotelema. Etelema mpo ya nini? Eza na dirigeant to na bango. Dirigeant akomela pema ake kuna. Tala, tosala test. Okay. Oyo baza kuna ebele na Assemblée nationale, ba député, lelo lelo élection ezala. Batrikaki mpo na nini? Parodie électorale trois fois. Azobanga. Apesi mpe baponi eza mpasi. Lobanda alekisi kaniaka, alekisi, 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 alekisi. Na élection tolobela nkutu te, kaniaka la kaniaka. Toye makambo mosusu. Toza likambo totuna motuna, ozoba lokola nani? Nazoba lokola moto, quelqu'un qui croit en ce que le Congo va un jour kotelema. Baasiatique batielaki yango te. Lelo tala bango kuna batelemi, bakei. Natali na documentaire na TV5 il y a 3 jours, il y a un Chinois abongisi likambo ya commerce entre Chine et Espagne. Train elongba kuna etraverse 8 pays, 13 000 kilomètres, pas 13 000, je pense 1300 plus, en tout cas 8 pays ebele. Ye atemi likambo ya commerce, aza na nyonso. Moto auti na poto akozala na besoin nango kuna na partir ya Chine. Oyo Chinois aza nango, azwa yango na poto. Bato bakokela la route du soir ole. Tofanda, tokanisa makambo bongo. Minimbo ekende, okende te. Kopo wana esili nango. Nazoba lokola sango, moto ya simba sango elamu. Mokonzi na biso alobaki ya Luc 4: elimo mokonzi akiteli ngai pamba te atindi ngai nasangela sango elamu. Eza sango ya kosepelisa bato te. Sango elamu eza yaka yaka te mpo esepelisa bato, eza mbeli. Yo moto olemba na sango elamu, kasi sango elamu elemba na yo te. Nakoloba lokola mosango, sango oyo azoyebisa Congolais makambo etali Congo, kosundola te, kotika te. Musicien moko ayembaki, bon, apema na boboto, ayembaki, alobi bana Congo tosangana. Très important. Soki tobandi hymne national oyo elakisaka Congolais. Wana Papa Wendo Koloso. Bon, tokei na biso bakombo bato te. Nga nabakisi kaka. Yo bakisa, nga akanisi moto mosusu. Soki tokobi, tozwa hymne national mpo elakisa te Congolais akotelemaka. Eza nango utopie te. Deux raisons. Cheikh Anta Diop alobi Afrique ekozala urbanisé, ekozala modernisé, ekozala industrialisé à partir ya Congo. Cheikh Anta Diop alobi yango, ake opema na boboto. Nsima na ye, Théophile Obenga, Congolais, Cheikh Anta Diop, Sénégalais, alobi kotelema ya Afrique kaka Congo. Mosusu liboso, Frantz Fanon, naza kuna buku na ye, Les damnés de la terre. Donc Congo eza motema ya Afrika. Oh papa, ekotelemaka wana nyonso. Théophile Obenga abengi yango, alobi peau de terre ekoleka nango, ekoleka. Nakoloba lokola sango, moto ateyaka sango elamu, lokola papa ya biso monseigneur Moyengo alobaki yango: Minembwe ekokende bikendakenda te. Likambo Minembwe, buzoba eleki mingi. Mpo na nga, nakokanisa te bamembre ya Assemblée nationale basenga ministre wana atika ebonga. Nzoka nde adéfier bango liboso: je ne peux pas quitter le gouvernement. Ozomona, donc programme ne eza bongo. Baza ebele bayaka mpo bafanda wana. Moto moko alobaki yango: j'y suis et j'y reste. Aza wapi lelo? Basangana, on blague pas avec le temps. Gouvernement oyo te, moto asalaki yango, gouvernement okutaki yango eza mpo te kamba bacongolais. Je ne peux pas quitter. Faut peser le poids des mots. Il est juriste, non? Nous disons que en droit, les mots pèsent. Je ne peux pas quitter le lokola te ozano. Il s'adressait au chef de l'État ou bien au Premier ministre? Non, non. Tala, écoutez, tozonga na oyo eza essentiel. Congo eza mboka na biso, c'est notre patrimoine commun. Tobatela, tobomba yango. Lobi nayebi kokoloba na eleki 2 3 jours, nakotambola na quartier. So quartier nazalaki okoluka esika kotia makolo, sali te. Boye ndenge nini? Bon, bato bope te na baleka boye te. Jeune moko ayebisinga na ndenge ablaka abi: vieux, tokozela bango, bakoya na bango. So bayebi te. Esala rien, mais baoyo balobaki olata bango na nzoto. Un jeune anaki kosala so bandini, ngai naseki na kela ngai nabi o ta makambo ekolata bango na nzoto. So omoni tokokana, totiki. Donc likambo ya mboka, tosakana na yango te. Moto te, moto moko, soki oza mpenza vrai Congolais, bato batelemelaki Ronsard wa bien. Mawa plein, ebomisi na bato. Bato balobaki nde bakotika pouvoir te, batika te. Tala cinq euti kochanger elongi, bazwi mokonzi mosusu, pas le moindre. Omona église, église akendaka malembe na makambo na yo. Bosalaka rien, tosalaka rien, tokeka totala na biso, tosalaka rien, mais tofandisisi moto na ndako alingi kozala président libeya na libeya, lokola baivoirien basouffrir lelo na bamboka mosusu. Afaa na ndako, c'est l'Église catholique kaka cinq wana liseki te na Congolais. Merci mingi, abbé Norbert Nzuzi. Tosepeli koyamba yo. Bongo maye manso olobi na nzela ya etando eke, lokola bandeko bakomona yo, mituna mosusu totunaki yo te, topesi yo mwa moniti mibale mpo toshite oyo eza kati na yo. Obimisi, obi okoloba lokola mwana ya Kongo, lokola moto oyo Nzambe akeli, mpe lokola nganga Nzambe. Mpe bongo nini oyo ezalaki kati na yo? 2 minutes, obimisi oyo eza kati na yo mpo toshite. Oyo ezali kati na ngai, bosolo bokota na bato basalaka politike. Politike eza nango lokuta te te. Politike ezali koyekola, koluka boniboni bana bayi mboka bazwa kimia, bazwa bonsomi. Soki ozokoka eloko wana te, tika, tu ne fais pas la politique te. Kosala politike eza te kosala parti politique te. Parti politique na yo eya lokola contribution na makambo ya mboka. Oyo eza kati na nga ezali te: Congolais nyonso, yoka makambo oyo, panza yango, yebisa, créons une opinion sur Minembwe. Ekokende te. Baye babengisi excellence le ministre, ministre bazala excellent oyo akokotisa kuna, baye bakolande bazali baza bayike oyo akoloba ya solo. Likambo ezali te, nzoka nde asala mosala na ye, atika badéclaration menaçante. Il menace qui? Je ne peux pas quitter le gouvernement. Il menace le chef de l'État ou il menace le Premier ministre ou bien il défie l'Assemblée nationale? Kuna kutu kuna kuna ezalaka bango. Oyo ezalaki kati na ngai eza te: mboka oyo tokende liboso, totika badistraction. Donc dossier Minembwe, mpo na nga, déclaration makambo eza lisusu te. Totala oyo ezali urgent. Urgent, bana bazonga na classe. Urgent, tobongisa mboka. Urgent, tobongisa boyebi ya Congolais, oyo mondele alobi na français l'imaginaire congolais. Tobongisa yango, parce que boyi bokende moke, badistraction moke, boyi bokende moke, distraction ye kaka est, kaka est. Non, oyo ezali kati na ngai, boyebisa na bato ya gouvernement, bato ya baassemblée nationale, banini, batraite dossier wana malamu, bakende yango mbangu te. Il y a trop de magouille, il y a trop de non dit là-bas. Mpe makambo mboka, tokende yango bien. Totondi yo botondi, monsieur abbé Norbert Nzuzi. Naliki ete soki toye so na etando ya biso mpo ya korépondre, ozali vraiment motema polele ya koyamba biso mikolo mizali koya, soki bandeko basengi ke tozongela yo. Non, non, nakoloba te. Toyekolaki mpo ani église atangisi biso mpo makambo biso tozwi tosunga nango ekolo. Naboya boye na kondima nango. Merci mingi. Tolobelaki affaire Minembwe, yango wana toclôturer na abbé Norbert Nzuzi. Merci na bino banso bozalaki liboso ya etando eye Mwana Mama Télévision mpe RTCE. Totombeli bino bolandi bolamu nde tomonani mikolo mizali koya. Bye bye. Voici notre dimension du Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa na Kevin 1, agence 16, j'étais à Mbila, Bazakoka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité.